Bonjour les amis d'Emile la cuisine Emile officielle. Merci pour vous aider, merci pour ma fidélité. Vous vous abonnez chaque fois à la chaîne la cuisine Emile officielle. De l'eau, de une recette à sika. Nanimia qui n'a pas biscuits na m'abonner nanga. Ça fait un moment que n'a pas toujours la vidéo que ça là qui n'a pas occupé. Mais na minute na zongi na ma vidéo à sika. Ya on a lobaki nde na umeli mikolo ebele na asala ba video te lelo ntenge na zonga tana recette moko oyo kosepelisa babone na nga nyonso. Merci mpona bato baza kosabone chaque jour na chaîne na nga. Lelo na ye na recette moko ya bien nayebi ekosepelisa bamama ebele na bapapa ebele mpe na bandako na bango. Eza recette moko ezalaka vraiment difficile à réaliser parce que ceux qui ont reçu yango te ebimaka vraiment kitoko te, mais nayebi ke beaucoup reçu par rapport à explication na ngai ndenge na koexplike. Lelo toye topusani pembeni toye na recette na biso. Lelo tokolamba mbika. Boyebi mbika tonakongo na Afrique, mbika ya liboke, mbika ya supu. Ndona kolamba mbika ya supu. Mbika na ngai na kotyango mbisi ya kokauka oyo ezali nzombo. Na kotyango nzombo na kati. Mbika na ngai deja eza ya konikama. Soki oza na poto mbika okozwa ngo na baexotique na biso baafricain, meme ya batogolaise, meme ya bacamerounais okokuta mbika oyo ya ngai ezalaki deja ya konikama. Mpona recette na biso ya lelo tozokende na explication mpona tomela vraimen te. Na mbika na ngai nakozala na posa ya ciboulette oyo tobengaka ndembi. Nakozala na posa ya kibi jumbo, na posa ya jumbo ka mokie, na posa ya 3 tomate ya mikie. Batomate na ngai eza baboule ya mikie. Soki ezalaki baboule ya minene nakotiaka 2 tomate. Naza na posa matungulu, naza na posa ya ai, naza na posa ya mungwa pembe, naza na posa ya mafuta mpe naza nango vraiment posa vraiment ya mingi te na kotala par rapport ndenge na kolambela parce que mbika abotaka mafuta. Soki olekisi mbika mafuta ekozala kitoko te, me ngai natie mafuta wana okau mbika na nga mafuta eza mingi te na kotiaka mokie mpona ekoka. Toza na posa mpe ya nzungu na biso. Mbika balambela yango n'importe nzungu te, fo eza nzungu moko olambela vraiment rarement mpona ebima bien. Nani koexplike toza mpe na posa ya mixeur oyo ngai naza posa ya mixeur parce que naza na liboka te. Bato baza na liboka na baza na mixeur ya minene wana bakoki koutilize, me ngai naza na mixeur na ngai ya nzete ya forme ya nzete. Nalingaki na explike avant na banda mbika mpona korealize yango il faut kobanda kotia mbika na biso na kati ya bol mpona mixer parce que ngai nabi mixer na ngai eza ya nzete yango mpona utilize bol. Mais soki oza na mixeur oyo ya moulinex ya monene wana okoki kotia nyonso na kati. Mpona mbika na biso lelo tokobanda kotia mbika na kati ya bol. Ntango tokotia mbika na kati ya bol nakotia ndembi nyonso ape natie ai natie matungulu ape na mixe yango. Soki oza na liboka otuti ntango okotuta vraiment nyonso esangani okomona mafuta ebandi kobima. So mafuta ebimi mbika na yo ekomi bien. Ape okozwa yango otie yango susu na kati ya sani ofini yango ti okomona mafuta nyonso ebimi ape osala yango baboule. Ntango osala yango baboule mbala moko na tanda mbika ozomixe yango ozotuta yango soki na liboka fo otia deja mai ya moto deja ezala kotoka na moto parce que ntango osisa mai ya moto ntango eza na moto osisi kosala baboule na yo mbika après mbala moko okotisi bambika no na kati okotokisa nano mbika ye moko. Mbika fo abela mbika soki abeli akomaka pembe ti na kati okotika yango otokisa yango pendant 2 heures ou 1h30 ndenge kaka yo omonela. Mais mbika ezwaka mpenza ntan mpona ebela fo ebela na kati. Soki ebimi mobeso ezala gute ntango okomona etoki ekomi pembe mai mpenza ekiti. Après wana nde okoya kobakisa mbisa kokauka tomate na matungu na reste matungu otie mungwa otie lula mokie après otiki etoki ntango nyonso ekosangana mbika ebeli
eza nango facile. Voilà, eza nango facile, mais wana tobandi sikoyo mélanger ya biloko na biso ndenge na expliquer. Voilà, voilà, po mbika na biso tokuti ko mixe yango. Bomoni ebimi mafuta, nauti mpenza ko mixe yango, na mixe yango eboti mafuta. Sikoyo na etape oyo tokomi deja na tieli ya mai ya moto na ngai ezotoka. Awa mbika mpenza na mixe yango mpenza esangani matungulu nyonso. Sikoyo nakokesa ezami awa tosali deja babule na biso ya mbika. Babule na nga mbika nasali ngo babule ya mike mpona nini, parceke eza na facilité ya kobela mbango. Okoki mpe kosala babule ya minene ndenge olingi, me nga na préfère kosala mike parceke ntango natiaka yango na sani esalaka mo esthétique. Voilà, babule na biso tosali ya mbika yango na ndenge yango na jus ma temps mpona kolamba mpe esengaka patience na temps. Kolambalambaka likolo eza kitoko te, soki okolamba kozala vraimen na temps mpe na patience. Awa mambika na biso elingami. Awa deja natiaki nayebisaki bino natie mai ya moto de bandaki kotoka. Mai ya moto na nga deja etokaki, natiaki ngo deja mwa kala etoki yango. Sikoyo tobanda kobwaka bambika na biso na kati lokola mikati, nde totiaka mikati. Moni mbika moye panga soki mai de etoki makasi yango. Sikoyo bambika na biso eza na kati ya mai panzani te, parceke natiaki deja mai ya moto kala te. Natiaki mai ya moto mwa kala ebanda kotoka, ntango na depose ngo moye panzana eza. Voilà, bandeko na nga oskizenga kamera eninga ezosalaka kamera sa mwa betise. Voilà, awa mbika na biso ebeli. Koyeba mbika ebeli, bomoni babule na nga nasalaki mo mikie, bokonstate ke ekomi minene vimbi, po mbika evimbaka nango. Oskizenga mpenza mpona kamera. Moni koyeba mbika ebeli fofu kofongola yango, kofo kofongola yango na kati. Soki ofongoli yango na kati nyonso ekomi pembe, elakisi ke mbika na biso ebeli. Wana mbika na biso sikoyo euti kobela, natiaki ngo pendant 2 heures de temps, ebandaki kotoka. Etoki sikoyo ebeli. Wana sikoyo tozokende sikoyo kotia bisi na biso ya kokauka. Nazotia yango na kati. Nazotia bisi ya kokauka nyonso na kati. Tia bisi nyonso ya kokauka na kati. Totia bisi nyonso. Après misi tozotia tomate na nga na mixaki yango. Okoki mpe komixe yango te, okoki mpe kotia yango nyonso mbimba kokati na okani kokataka kaka. Okoki mpe komixe yango na mixe yango. Après totie matungulu na biso etikalaki. Reste matungulu tokataki. Biloko moko kamera oskizenga bandeko na ngai na bosanaki kolakisa bino biloko moko muskade. Bosanga basini muskade, koshoma muskade ya moke kaka. Voilà, après namoni ke esikana ebisa kili na nga te, natie reste ya kili etikalaki. Poko invite mungu ebele na biloko ya kolia, mungu ebele ezosala sante bien. Bomoni mungu na nga natieka mungu ya moke. Voilà, mungu ya moke. Namoni ke mbika na ngai ebimisi mafuta vraimen mingi te, yango mpo namoni ke na rajoute mwa l'huile ya moke, l'huile ebele vraimen te.
Voilà. Wana tokotika ngo ebela pendant 45 minutes. Nattemps que matungulu elemba tomate esangana na mbika na mbisi mpe elemba mbala moko. Après tokosala présentation yango na bino. Merci. Bandeko na ngai mbika na biso ebeli. Bomoni mbika eza mafuta ebele te. Ebeli vraiment kitoko. Sunga moko ozwa même pas idée. Bomeka kaka na ndako bomona ngo eza goût makasi. Mbika nange panzani te, sali ba boule nango yango oyo. Ebeli bien. Ebeli peza bien, tokita yango 45 minutes. Ebeli bien. Wana tosala présentation na biso après to passer à table. Ndeko na ngai wana tosilisi recette na biso ya mbika bino moko botala. Mafuta eza ebele te hein. Mafuta eza ebele te, bimi peza kitoko bino moko botala. Bomeka na bandako na bino ekozala bien. Mbika bokolela yango loso, bokolela yango kwanga, bokolela yango semoule. Bientôt na osala video moko ya semoule nalakisa ndenge nini okosala semoule na yo po ya fille na biso ebebi osala semoule te. Wana nalakisa bango komba sala semoule ntango olambi mpe biloko na bien servi ngo mpe na sani na yo moko ya propre ekozala kitoko. Merci pour ozalaki wana depuis jusqu'à la fin. Bomoni recette na biso tolambaki mbika. Ba recette ezozonga na semaine na kona osala ta effort okotisa bino ta 2 vidéos mpona epesaka bino mwa idée ya kolamba. Voilà, wana biso bino bon appétit, pena biso bino au revoir.